Lisolo na biso ekomi bongo na troisième partie Neighbors. Ye ba voisin. Awa na lopango oyo toyebi lisolo ezalaki na kati ya balocataire. Nzoka baza mpe na basolo mosusu oyo eza komema mpe matata mpe ezokotisa trahison. Voilà bandeko na bandimbola avec Didier Parfait. Voilà, c'est réparti na kati ya Maison Chrétien na IC Network. Esika wapi bokoza ba filme oyo nyonso likolo ya ngomba ya Cabral. Awa lisolo ya ba voisin. Et toujours bandeko tika moto nyonso asepela. Esika wapi ba filme oyo eza kokomela bino. Yango yo tolanda film ezo continuer. Na tongo voilà tomoni kaka l'homme de Dieu moto na Nzambe Jonas. Aye kobetela moko porte. On dirait ça na nyongo, aye kanga moto nyongo. Jonas vraiment likamni nango boyeko. Likamni nango boyeko. Tongo boy vraiment. Why they disturb me? Nga boy ndeko masa. Lelo siko na salioni. What were you doing for night? Yala. May you know witness the role of my God for what you did last night. How can you be disturbing the prayer of a man of God? Which kind of man of God? See, my people talk here. Mwana moke soka lobi na butu mama na yako lala te. Ye moka ozaka pongi. Yango na sala kibongo na butu. You should be happy that I serve a living God. If not, you would have lived to see today. Thank God for the era of grace that was brought by the death of our Lord Jesus Christ. Amen. Jonas. Na lembi pardon. No matter don't tire me. I beg when you go your side. But wait to make I ask you one question. Now God they send you to make you worry every person. Donc yo kaka oyaki pona ko déranger batu na pongi na butu po ba pongi katana yango nzamba chinda yo. Mibale baye. Ngape na kotuna bino mibale. Sikoyo buzuba oyo bandi tongo boyi. Bimba dérangement tongo dérangement. Yo pe musique yé prière. Thank you. Merci. No be this. John I dey worry me when I won't sleep. Anytime I want sleep, John I dey worry me. They play one kind of prayer one na kanda ona na matisi musique. Okay Jonas. Busonga na yebi donc yes, I am fasting. Oui, nazo continuer ko kila bilei. Satan na moko ta compêcher na sala jeune prière. Au moins tu kosa na posa makasi. Posa mbela pesima. Look, the God that I serve will give me sufficient strength to continue my prayer and fasting. Prière na jeune. Mais c'est suffisance. This guy, I doubt mutoyo nazo douter so azo gêner. Oyebi na simanda ko kendaka ko kolia lia biso to yebi to ka soko ko sabiso makaso zolo belozwi wa. Look like person we get food. Oyo longolia. Elongia nzala oyo nzamba asala ki agena mikolo nyoso na normal. For the revelation. Now I see the major problems in this compound. These are the people that will not let my prayer be answered in this compound. But I'll tell you something. I will not relent until I send the devil inside all of you back to hell. Boni boyko. Okay Jonas, na lobela kiyo. Tela batela pema na yo. Father, Papa, forgive them for they do not know what they say. Mais Angel, toke na biso na kati. Boye pike batu ba boni. Tina ya jeune prière te. Abandi ko déranger butu mobimba. Nda batu balali te. Voilà. Oncle Oncle Kadogozo Kima. Babengi awa bima. Oh, tell her. Chérie, ozo kima ngapwani. I brought your food. Na memi biloko no golia. Tell her pardon goya wati. Tell her kuna. I normally tell her naibite. Naiko tell her yo. Webi kengali kaka yo. Ozo sanga bepwani. See, I don't want anything from you. Nalingi nangate loko yo utapana yo ekotao. Leave this place now. Longole siko yo. Nkata. Tell her. Kadogo. Nkata, I'm leaving. Kadogo na kei. Kende. Nkata. Ah, s'il te plaît. Kadogo. Say something now. Loba katelo ko moroko. Loba li loba moko. S'il te plaît. Kadogo. Is that your final answer? Sikoyo, réponse no yangwana. Hey, kwa sema. Tantil fatio ye. Angel Boni. Na ye. Leka kotala ndeko na yo awa. Mais siko boy ko le bile inanga. And he said he's full already. Full. Tala sikoyo. How? Biloko boy ko lia. Who for you? Eh.
tunangwa kosi yo nakase yo posa kina jeune prière et so sans arrêter pardon tatine kobanga na otepo na bilei na so na esime ça va so kasi bilei oyo pesa yi pour la bien spécialement pour yalia kobanga te tatine fati mutanzala zaliao ba partir zo sala ya pamba alo wele la tala nsoke zeka ba ala tsaka ke no ye pasa marque de bongo mutasali intervention liate oh yo boyina yo vanda thank you Jesus abandili susu tu es Jonas l'homme de Dieu moto d'Antambe oh merci Jésus merci Seigneur bonjour vieux Jonas bonjour vieux Jonas lui est koko akababa koko Oh my God. Oh, what is wrong with him? Hello, ni moto my sister, if you ask me, soki yo tuningai motuna, ngai na kokende kotuna nani. Person no go see for this moto compound. Na iba te place na izaka wapi na lopango. I just greeted him. Na pesi ka mbote ya pamba. Bonjour kaka. Abandi ko beta ba parler en langue. Rekongo tongo. Siko nyo sone ya nini? Na so you do me the other day. Siko mukolo na pe. Na so I just greet am. Good morning. Mbote na pesi bonjour. Ngala kasa ko song sa bonjour. Abanda bo ngapela bandi ko kotsa na ndenga musique. But Mirabel wait to. Mirabel na poser na question moko. All these things where they vomit from mouth. Them sabi the meaning. Abimisaka na monoko. Ba yeba pesance nango. My brother, you say this your question now. It is very correct. Correct. Very good question. Do you know the only problem you have? You're asking the wrong person. When next you see Reverend Bishop Pope Jonah, Pape Jonas, if I hear poser question you as I talk to you now, the other day good morning. Mukolana ka tongo. Me kaka bonjour. Na yo ka ba parler à langue. You can't tell me that I maloba. Now you say that one go follow. I know you go good now. Make all of us start to mind our own business. Abi how you see am? Mutuna kopu na ye. Tuna ye. Mirabel. Mirabel is là non. So you did. You have pidgin English like this. Now you dey form like person no go for Nigeria. Pamba ole ne suna na lopango. Well, sometimes it's just good to speak the French English. Olobika français bien ya kitoko po batu. Ba sentir quand même kotanga, mais so pour lobi français bien so ba yoka yote. Ko bandela te pardon. You are speaking English. Sika di betelanga lingala. I know that I go feature you for my music. Oliko bima mtatanga na kati ya lopango. Pardon, tikangai. No I'm blow. Motazolia. Tantine Fati azo sala basala. Ole na mbeto pona nini? Eza acte moko criminel Oh donc Daniela so gérer ntungu nyo se kota ki ya bilei. Moto lokoso yewan. What are you trying to do? Siko ngo sali. I want to eat now. Nalina liako. Uncle, remember I said Kanisa. See, this is my food. Now give it back. It's not yours. Eza peso ya yote. Gave it to you. You rejected it. Oboy kengo awat. Mutaboy na ye ngala zui. Kay komi yanga it. Where are you going? Oh, siko ke wat. See, don't eat my meat. Kutu koliye kutu parti na ngate. Don't eat my meat. Musunione za ngai. Musunione na ndenga lambele yango aza danger. Aza suka na musuni peza ibo lamba ngo bien. Bon, ça va, pardon, kasi ndenga bien nameka. Malheureusement, oliate. Olobaki bien. Kebile ya yote. Oboyi na yo. So lisango na okelia wapi siko na okata na te. Yebela kako falokani sango tango bwaka kibiloko yango kasi fati aye awa olobi ono so tondi na yo ba ça va comprendre kaka bon d'accord lieta ata musuni botikela ata o tikali na tewa tikela ata mwandambo wana do bazo sela ngo programme do bazo bika sima tantine fati nani wana Moto d'Ansambe Jonas. Voilà moto na moto asana rôle. Voisin nyoso asana tina. Pour attendre nini. Bobo ya ye, mais jour lo sambo ko sala awa, bokondi mango kaka. Tantine Fati yewan.
peace of the Lord be upon the shop. Ezala na shop na yo. Jonah. Bien Jonas. Shall I tell you something? Naloba na yo bien. Nazana posa losambo te awa na shop na ngai. Batindi yo ya rebonde lawo. You know the peace of the Lord can never be too much. That is why I have come to speak to you about the Bible. Jonas, I not get time for your trouble. Take that. Else you will invite the wrath of the Lord. As a true servant of the Most High, if you reject me, I will simply pick up my slippers, dust them, and leave your shop. And that can be disastrous to you, according to the scriptures. Jonah. Hey, Jonas. Jonah. Dear Jonas. What do you mean? Look, I am not threatening you. As a man of God, I cannot threaten you. Fati, I have come to speak to you concerning the caretaker's position that was taken away from you and given to me. I've come to talk to you about forgiveness according to the scriptures. I don't forgive them. Oga landlord and Mirabel. Forgive them, Jerry. Don't go. Très bien. That is very nice. Blessed are they that are pure in the heart, for they shall see the Lord. Fati, you shall see the Lord. Fati, since you have forgiven the landlord and Mirabel, and you have let go of all grievances, I think my work is done and I'm about to leave. But it is not good for the man of God to live empty-handed. What do you mean? You know how the thing is. As a man of God that has been praying and waiting upon the Lord for positive change in this compound, you need to give. Hey, Jonas. Sure, you see that bag of pure water with you. Make you carry on. Help me manage them. As you drink them, remember me for your prayer. Fati. Not bag of pure water. You should give food or money, something heavy, so that the man of God can break his fast. Something heavy. The water heavy now. If you drink them, if you drink oyo koto bazokata soso bona ne bandi penza do babeti kopo makasi po basilisa do bazwa penza soso na ndako ekota ko moto pazo gêné akati lo sambo akati gêne mais ayebelo kwa goliati. Okay, Jonas, bonjour. May the peace of the Lord be upon you. What is wrong with him? Eloni yesu moto. That's why he has been acting. Yango ndeka kasala. Moloko lobaka yangwana. Is this the person? Yango sikwazo continuer chaîne prière. Kasa mesala nangoti. Moi answer you. Oui bien. Want to greetings until so ka kopese bonjour. Ya bandaka parler en langue. I woke up of tea without you. Ça va? Angel. Let's Angel. Put this thing inside the... Bon, zwana ni soso wana wadako kotsa kuna nzungu, eh? Donc, koto yo lisola eza bien, lisola eza kitoko. Voilà tango bazako sala makusa, bazako lamba, babisusu bakoyoka zuwa. Pozana ba voisin mosusu balingaka te tunga bile ya kitoko ebimakuna na ngambo. Bako banda ko beta masolo ti bako krelo likambo pola mbisoso. Moto abachene prière aluki bilei eluki ye ayebite akata jene prière na nini po nzala mesala nango zolo pe songi ebandi kolandela ntunga bilei elandeli ebande kobokoboma motu na ntunga awa akokatela ngo jene prière soka te ntunga ya soso ematiti na bavoisin moto na nzambe tentation bandi ye po eloko akokatela jene prière eza te mai ya pamba bapesi ye ntunga ebandi kokotela ye abwaki bible azwi opie
solution ezwami tsunga ntango ekoti abendi tsunga na zolo alandisi mai na likolo tala formule do atonda na tsunga plus mai likolo libumu etonda abu do mutu azotondaka na tsunga soso wana ezomatela ye okosumuka pamba likolo akozanga eloko akolia gene priere bato se silaki nango do alamukaka alalaka na gene na ye naturel nani wana s'il vous plaît nazoluka soso na ngai ayei boye te bon ou bien atamboli boye te par erreur ayaka na bandako ya bato na miso papa kombo na nga Jackson kobenga nga moto te nga te nayibaka soso atambolaka ta soso babienveni lokele bandako mosusu papa zela nani parce que okuti biso tozolia soso yango ye kaka awa otuna soki soso natambolaki awa bozoloba nini wana parce que bozolia soso bonga na motuna bino te po nabungisi soso moko papa soso abunga nzela awa yaka te na lopako na biso mpe omoni soso te awa ebongo soso oyo bino bozolia eza na elongi ya soso na nga oyo abungi boni boyekwa omoni elongi ya soso no awa soso na ngai yango bobomi bolie bozolia mpe bozoloba papa ndenge noyebi elongi ya soso yango ntina nzungu vraiment ntango naliberaki soso abima na tongo na sentir na kati na ngai esprit elobeli ngai ke soso oyo bolie awa eza ya ngai mponga moko na bokola soso wana wuta na maki batete ye ti akolaki papa soso na yo azalaki ya mwasi to ya mobali My chicken na man. Ta, soso nanga zaki ya mobali. Bon, kende kotuna malamu. Soso tuzolia, aza ya mwasi. Ya mobali te. Okay, na true. Bon, d'accord, ça va. C'est vrai. Oh, na remember. Siko na zoyeba. Soso nanga ya zaki ya mwasi. Ya solo. Oh, mon vieux. You don't confuse. Oyebite, soso ya mwasi na mobali, obambika kobamba, oyebi na yote. Siko biso tozolia soso ya mwasi to ya mobali. Olobika ka pro ya mwasi poto lobiango. Make you no provoke me pass one. Palanga na vie, koluka kanda batuta wa. I want to be sticking for. Pona ministre na solia soso sika na kimia. They go. Man no break. Baluka kende, vie tambula. Okay. Bon, I'll make sure I bring police mais to arrest que la police va koya wa bakanga bino parce que bobomi soso nanga boliye papa soko yena la police awe toko yebisa bango bakanga yo parce que the enjoyment of this ozali ko kata esengo ya batu baza kolia. Okay, you want go abi? Wait, no go. Yeah, c'est là. Backbone. Give police people for station their evidence, yeah? Soki ozana prefete yango yo. Prouver bango tetelie soso na yo. Mukuwa yango. Oyebi soso no tina mukuwa. They find your chicken. Tato ya ye na rubrique nini ono soso na ye. Azaka na nzala bo comprendre ye. So you dey tear pigeon like that. Yo kamusanga vraiment. I rent it for my uncle. Kasi oloba betra lingala ba kinoa penza goyo. En tout cas, oyebi lingala ba yanke penza o pression vie. Go use am right music. Na bien, o bali ko inspirer ngai. Misiki pese ngai inspiration boy. Batu baza ko lia soso mutazo luka soso abungi. Soso ba bienvenue tambula kati kotoyi. Batu pe bakilaka, jeûne prière prolongée sans faire. Is that chicken you are eating? Wana soso za kolia. Oh, renye cheke bobo da roko dogo roko bobo bobo. Don't do that. That is blasphemy. Wana eza ko tuka nzambe. Sister Angel. Sir Angel. I'm very sure this chicken must be sweet. Soso za kolia. Is it lengie? No. Help a brother that has been fasting for 7 days. All because of you people in this compound. Bino bozana ba problème na lopango yo. Na gêné pona bino. Rombo kotoko reke sheke brakata tata roko no do reke. Azolia soso na sentiment ko parler en langue. No. Roko bobo reke. Donc à ce réponse il y a pas bambara bango. Monokwasika. Sister Angel. C'est Rachel.
Tala te ngesi la te I've been praying for you and you don't know. Na bando sambela mingi pona yo na koleka batu nyonso te. Ngesi la te Sœur Angel yebela. Sister Angel. Sœur Angel. Oh. Moto soko flatter. Moto na Nzambe be flatter. Hearing inside my room. Can I taste it to be assured that oyoki banda chambre na ngai. Banda kuna na yoka kitsunga ya soso o ezolambama. Nakoki ko make up na droit ya mosali na Nzambe. Tala moto na Nzambe alinga asumuka likolo ya nzala. Likolo supa matembele misusu bateka bokulutu kaka boye. Toleki. Bakoto yo Mirabel. Toyebi bakopa ngwa yambake pamba. Really? Ya yo yango. What is it? Find out. Esa ni nango. Yo mboko fongola oyeba. Iloko ngoni yo. Chicken. Yes, ma'am. Esa soso, olampe ki soso ntoka intambi yo. Dokoto pe ba eko sepela na malewa. Heavenly. I love it. Jambe na gai bolingo zaka kitoko boy ntoka. Naliga soso boy. Eko sendi ba formula ngo yango peza chérie. Ibi usaleko kitoko Give me this kind of soki na yeba ki ko yambanga kitoko boy na nzoto na ngenda yango kala. Keep bringing chicken. Tala, ça va. Na mitso yo. Yope, ndibela nga so yelinga so na ko peso baiser moka malili Really? Yes, ma'am. Yokali bolingo ezokola kikombango. Do batu likola kolia penza. Bakoma penza bazoba. What is it? Na basina mibali. Stop it. Wende sengo te parce que yambinga iti ina yoki bien salinga bien. Donc Mirabel pe kop na yena kadogo esila te. Tantine Fati pe na kwena ye. Kop na yena kadogo esila te. Bandeko kota masolo ba voisin okoyoka. Nduleman star ya couloir yewan. Superstar Nandule. Jackson. Jackson. Good afternoon. Bonjour. Afternoon. Bonjour. Are you going out? Bonjour Bima. You guys keeping rope. Bon, I want jump. You see me guard like this finish. The face outside. Ozomona bien Nathalie, nazokende na direction oyo, ozotulanga susu. You na cook, you want cook so. Ozolamba tinde na moni wana. Bona lamba te pwani. Ozomona bien nazolamba eloko spécial parce que nzoto nange kolia. Eza la posa ya vitamine en tout cas. D'accord, ça va. Retour. Oboto to nana. But you know be betanable. No be never we just finish like voisin like me make I come. Mais oyebi lié que voisin na yo pe célibataire azawana azuelo ko lié te comprendre ye. Na me and you. E bongo ngana yo likami nga pe célibataire. Wow. Yebela go. Tala nazo ya bato matolo bazebele na lopango yi. Na ndako voilà Daniela epa ya oncle na ye moto yo kadogo ye wana za kokomba. Voilà tolamuki lisolo na lopango. Bonjour Uncle Jackson. Why is your face like bon logino isali bwe pwani. Na saloni niko. Otulinge logino afika kambi pwani. Soso oye bombi ngatu na senga na lia. Ya mko pesa te me elekinga mutu musuna lopango azoliango sans pitié. Soso na biso ebimiawa ebimilerni. Obona sokosa yo kasi na sopa bazanga tina. Na tanga teni nango pona sala la musique. Oh, na permetta ki yepete Mirabel Simba ta soso azota moku ate lokote. You missing a move when I be no donga na moni soso kuna yuti awa ko mutasa kuna azo kata ngwa sala ngo busala zelanga mofona mona ngo okay ça va bandeko soso bimaki awa e komi na ngambo ye wana Angela Kei yo nina ngo elingo lobani. How disrespectful you are. You is not respect you. When you come balamo go boto soso nanga. Soso o eza yanga. Eza soso na biso. Na go tika tena telo liango. Parce que o yebeti ninga na nyoka mi pona zo soso yo. This chicken was given to me as a gift by someone. If you have any problems with it, you go and talk to the person. Problème na mutu wana. Mirabel. Mirabel. So not be you buy this chicken. Oh, vraiment.
mukolo soso mwana ni koteka tembe do yo mutu bape soso otuna tsuke uti wapi na mwana ki na yebi ke soso za ngambo yote mono koma kasi tina soso ba so we ngambo na mwana kile misu ngai soso ezala ya yote ngambo na yebi mukolo soso mwana ni tela bino pensa bobole sala bino pati my chicken soso na biso this is the handwork of my uncle musala ya oncle langa kaka your uncle dey use chicken toast beef sha azozo soso ya ngambo eke na ngambo wana nebili na kosala lokola bakabeli yo malamu sepela ekoti sikanda you cannot mind your business ba miliango pe rekile olambi soso memi ngambu babani kotelo na lisu mabe babani ko beta masolo voilà ba voisin mosusu penza babeta ka masolo soko lambi soso soko lambi matembele ba lobelo kote. And what alors ni nango sotel la ngayao bonjour oncle Pacifique omoni oncle nanga you mean Qatar banani kadogo na moni te banana bimi na emble de mer nangai na moni nanga te moto alekiao papa yo nde moto oye na porte nangai you know people who are perpendicularly bato mingi baza na carence ya molai especially bazalaka quand bazoleka okosentir que elilinga mokuse elekiao mais elilinga mokuse pe awa elekite parce que azana hauteur te ya koleka oh mais c'est quoi how dare you walk out yo petit yo mundele yo ndundu pendant que je parle euphoria baluka okende pour ne pas comprendre ce que je dis boni boyko école maternelle ezangaki yo soko ozalaki kuna nde na ntango olandika na avec respect okati mpe école maternelle na mokuse yango na likambo na yo gouvernement asala makasi batangisa bana ofele po misusu bazwa grâce okadogo vieux pacifique boni yo est-ce que on remarque présence te ya mwana ya ndundu aleki awa est-ce que à travers ce territoire abosani aza lokola mopaya aye na mboka azangi mikanda oyebi ndenge esalaka vie ndenge na pose oka question moke alors mobali ya bien oyo ayebi amour akopesa mwasi nini na mokolo ya Saint-Valentin. Ah bon, Saint-Valentin. The Saint-Valentin craze came to life between the year 200 to 226 and that is 226. A group of young priests who were in solidarity for love. But right now we do not know whether Saint-Valentin is a name of an individual or a group of disgrace. Because when your heart is in tune, especially when dopamine is active and you feel love, like Romeo and Juliet, I love you, you love me, then we should make a happy family. Pourquoi veille à chasteté? Pourquoi veille à célibat? Alors que n'a pas répondre moto à Kimina. Un catin encyclopédique. Never you ask me any question. On pose la question. Peux-tu jamais n'a répondre yo parce que aux autres répondre aux autres. Whatever. Nonsense. That is how you keep it wrong. Vieux docteur en logique. Vieux pacifique. Moto sokoma ya zo tricher eza examen to nini mais kadogo tika baje wana ozokoma makamba suspect moto mais oncle I'm helping you tell your Valentine flower. I don't know the fleur ya Saint-Valentin siko moto motindela nani solo belinga na kopesa conseil. You are giving me advice, so I don't need another advice. Just find the flower you're saying and give it to me. Ça va. Solo lingi bomba fleur wana ngamo na kopesa yi. Nzoka pe très amoureux. Kadogo yebi qu'il faut battre l'isolo ba voisin pour aider Sagaye. Let me just use small now. Chibi, I'll just do fufu. I'll keep my pen. Bon, ça va. Bomba secret na yo. Please now, let me just small now. Ah, ça va pesa na you that I'll give and start praying. Et bon, si quoi muta simple na cadeau o na ibiti na nani yango kasi wana. Okay. Ça va. Ça va. Zana chao kasi ndamu. Kenega na ntunga pamba. What did you do fufu here? Ya mokie peka ga bongo so umeli na ngote. Bon, c'est parce que tango kokoma kuna otiango na lokoso te malamu tika na ndako. Voilà, et comme mokolo Saint-Valentin na yeba kite nsoka payer motoyo atako mokuse très amoureux. Ba pesier fleur rose. Masola bolingo kei. Voilà motoyo liboso male watala zo sepela. Jackson. Ah, vieux Jonas Tala. Et comme il est quoi? Il est quoi? On s'en a molimo yebaka.
molimo lokoso boye ndenge nini. I was led by the Spirit to come into your room with a place, and I know my spirit does not mislead. Un jour, molimo no ane ko kambo esiko kolia poison. Yango vraiment. Ok donc so likama na nzela na molimo wana. Ta boni mweko. Ondi oyebaka batu bazingi balia. Esprit malewa boye ndenge nini. Molimo ane za lokoso ya vie boma molimo wana. Yaka swalo bobo ya kolia. Bon. Na kanisi ya malamu otela na sani. Okoti kaka so muta pesi yoli ya kaka. Molimo lokoso ngolingo tseso balo na mili suka bat. Babisu bapesa bango bakombo po anini. Ofongola la Bible kaka na le batu balingi balia. Soko teka ilongi na ndako batu seke biloko ebeli. Bako bamba vie jeunesse bakombo. Molimo mosanto ya lokoso ya nzala. Eyeba ka koto biloko ebeli. Molimo wane ko kuboma mutu nzala te. Who go be your vow? Valentine. Bon, Deniko, Mukola Valentine is a devilish an immoral celebration. I don't engage in such things. And advise you not to engage in it. Or else. Sinon, c'est Valentin comme mon ami fellow. You got to know those babes now. Maybe we no candidate to the today. You don't turn out to be more Valentin, vous allez le voir alors okoselango makambo komo bambango bakomba Satan. Abeg no talk that thing. Na minute oyo. Because you m'appelle na Valentin day. Parce que na minute oyo, so you mona mosa singelo ko pesa te. Pia kanem te zo sala ko linga bati te zo bata na Bible. Forget that thing. Na zo pesa lo vérité selon ma Bible. Bible te bien na ngai. No go fit show person where he dey. Where he dey for Bible. Bon lingo na Bible pe kisa. Boniko. Tuna Salomon a expliqué. But if I bring Bible now, tell you say oya, don't show me where he dey, you no go fit. Soki na la ki Bible. Lobelanga ke no bolingo za mabe. Iza mabe ya ni. Tala zala constater Bible ko to na liso pamba. Okay, make I even nzoka lisolo Saint Valentin ko biko beta matina kati ya lopango. Ba mourir, ba se retrouver. Ba epe ba kokana ba mpe masolo Saint Valentin te. Ba kosela makambo te Saint Valentin za mabe, iza satana, iza pia kande zo sala bango bongo. We just drink am. Pour le coup, la yebi ko somba ta fleur était. Akoko c'est la Saint Valentin ça fait Satan. You like the food now. Donc vieux oyo. Aka le coup la le corbeau les renards. Tout flatteur vit au dépend de celui qui l'écoute. No charm, no put eye for that side. Ba Saint Valentin belé ba rouge kaka. Aye ba ko tonso kande. Ezaki nongo mosika te. Oh bébé, quand nous autres langues ma bébé eko, tala, ko yate ne loko o esa ya mwana mwasi na lingakate. Et loko ne kota wate. Ah bonito bandela teko, limbisa pardon. Webi na memi cadeau ya Saint Valentin pona yo. Yesolot yango. You brought me Valentine gift. O memelinga cadeau Saint Valentin. Oh yango yo ko vivre yango. C'est sérieux. Na ko sauter Amemi fleur rose. How did you know I love rose flowers? Ndeno yeba kia. Oh, that's so sweet. Antuko yebi ko sa motima mwasi penza. Thank you so much. Soka bakado yo. Soko landeli pe bien azonguka na ngambo wana. Wow, you never even promote me from this year. Dala yoko to komisinga te na sepelition na Saint Valentin vraiment. Falu ne na koti boy obali koloba. Oh mon Romeo, mon cœur, la joie de ma vie. You want me to promote you right now? Komisayo sikoyo. Komisanga peko. Bon, ça va les camboter. Come. Yaka. Honey. Merci mon cœur, Roméo. You happy now, right? De mon cœur, on s'appelle. Pardon, Thank you so much. Voilà. A s'appelle Saka Mirabel Nabilo Kwaboy. Ayebeli Penza. Sister Fati. Sœur Nanga Fati. See, I have come to preach to you about Valentine. Yes, Valentine. Look, Valentine is not a good thing to be celebrated. Yes. It is a period when two people died, Romeo and Juliet. And it is not good to celebrate such a celebration because we don't have so many people who will die. Vieux Jonas. Hey. Now what you they talk? You don't finish your preaching. Donc, aussi ce côté là. You dey enter this here from here they come. That's the work of the devil. Mama, wana musala tata na wana. I will sow. Nzambe alobi na tangu na loni. Will scatter. But my God will harvest. Kasi Nzambe akopona na suka. Tala, Vieux Jonas.
Na nonsense. Na lo belo bien. Which kind of nonsense? E comme nini? Just you that we come here the preach. If they enter this year, from here they come. If you do tela soko sisi kende. Sister Fati. You can't even say man of God. Take this plate of food as offering. Eza offrande na ngai. Remember when Jesus said, I will ask you, when did you feed me? Will you be able to talk? Tela, Jonah, sure you see that seed where you make I sow inside your belly. I know this one. If you don't finish, carry yourself, come out from my shop. Donc, le comment évangile, il y a bateau, Almighty God have mercy on you. C'est Fati Nzamba yokeloma, ouais. Bande kwa bete matolo na contre évangile simbate. L'histoire na biso bande ko silite to la bongo 4e saison. Tokolanda ba voisin. Voilà tala masolo na kati ya lopango yo. Et voilà tolanda na bandimbola avec Didier Parfait. Toujours na kati ya IC Network, c'est reparti.